mbote vraiment bandeko mingi to baabone mingi oyo basepelaka mingi kolanda émission biso elengi ya mbetu et puis oyo basabona na chaîne na biso Bala Terre de 143 TV. Bokondi kosabone massivement, vous n'avez jamais déçu, surtout mingi pour la maman. Maman balinga vraiment bana bango mila maman balinga mingi. Mibali na bango penza bakele musika penza te. Po abiko bungisa mobali. Eza ko bungisa million. Tara ba papa ko pisa bilingi. Papa wa pisa sentiment. Ya pa bongo. Lelo penza ni 4 émissions na biso lengi ya mbetu. En tout cas, zo bila mingi importance ya lidesu. Bobi lidesu obutana moto wana penzo limbaka wana botina mbanga na kati. Parce que lidesu zo za mbanga kati lidesu ya hansi basi on va lidesu pour bobi bisoba mbi wata émission ba ba ko va trop de elengi ya lidesu de importance ya lidesu za kanini. Ba maman oza basi mususu a moitié mani barate ki asa moitié. Moi si mususu dans un boulot qui mumu na zani loko mo kitoko za matiaka tina yi loko ba biloko to c'était comme na l'idée c'est ça loko moko oyo eza na partie ya nzoto na biso to benga kana lingala vagin na kata vagin o to benga na français vagin plutôt na kata vagin de batie l'idée sous na lingala de benga ka loboli loboli nde l'idée c'est na kata loboli so important ça l'idée c'est ka nini ntango papa na mama ba ochayaki eza na mibali ebele nakuta na betani mo lisolo mokie pardon nakuta na fille moko fille wana alingaka cousin nanga sko fille wana ana l'idée sur mon poussé et c'est comme eso vous allez sur mon poussé allez sur mon poussésko na isa garder petit tout pour cousin nanga tout ça va bien les cousin sko allez de sur mon poussé bon wando cha ki wana bocha ki ndeni asikiyende tuwando chayaki wana na ndo sela na ga musapina nga netu wando chayaki ajuka musapini wacheka soi ochaka bus ko mo so wa kitoko nzamba bien nzamba sali biso pe abwa bien na sali le mokili ache binu ne loko mo boyi ya biso ndetse loko penze za ke bana nga ba umila lelo ba sentiment moko ezara biso ton o mona papa na mama chayaki Omo ozo bilembo moko boyi lokwa mutu wana lola lokwa mutu wana paradis lokwa emo lokwa pour ezali lokwa pour emo ko mbolo bona matoyi yo kufa suti suti ki no kufa na la boleli na kati ya lidesu importance ya lidesu la kanini ntango papa na mama ba chayaki importance za la ke e matika soif ya rapport sexuel entre papa na mama. Po eza la pasi mingi okoki osimbi partout oyoka bien te olamuka te mais osimbi kaka na l'idée somona mwana ki ouais mais c'est comme les gros wa obiki moi so okanga mama okanga te moi so mto okanga manda koma aki pe ndo sasi ba na ngata ki pa ya biti skoli suwana basa ila ngoni eza bibale bele bakoka ko si c'est va citer Baoka nkele. Alors mi bala bongo na rapport sexuel à zéro faute. So yo mwasi ya webi ki eloko na wane l'idée swana. Basi sango mobala oka bien yo sko foué ba ndenge nini ko ki ko traiter l'idée swana yo et de ta soloté. Et bota mo ba kushi moko boui. Ba kushi woni na so mbala tika lolemo nebe. Awiki mungu wa mobo. Ko mungu wana isa qui décevoir mobali alors que elengi nango ezalaka okutana mobali oyo ayebi kosise l'idée swana basi nyoso bopambwama basi mibali na bango bayebi kosise bango malide swana fuka bopambwama mibali wana basopela bango bafleur bamibali wana baza beni pa nzambe mobali mwasi bazosise yo l'idée swi po mobali na yo yaya oui, basi mingi na reketa nde basi mingi baye ba komi ye bateke basa basi rapport sexuel na kati ya mbetu eza bitumba te rapport sexuel na kati ya mbetu eza bitumba te rapport sexuel na kati ya mbetu eza nde corps
différent basangani pour ça les logo moko même ça pas mo nzambe les couleurs zo ngami bozo ça la rapport c'est sur na brita la bi oh ba baza ba tomboki na tika bono mokili poani mais yo moi si na mobali bozo passer rapport avec tendresse yo moi si tellement yo ndé l'idée sur na kati na yo na kati ya vagin na yo nde kosaki pesa sentiment seki yo moko banda komi pesa na sentiment avant que mobali ayoka sentiment moi si nde moto amatisaka mobali sentiment na ndenge nini moi si mobali azwi capable pe pesa mina mobali nyonso te basise basi epesa mi basi nyonso pe te misu bazelaka kutu na lokata mobali asisenga me na tikala kuta te na mobali wakosisenga te na mibali nyonso nalekanga bango eza tala mobali moko te oyo nakuta nasisenga bien baza te sikoyo yo nzambe apamboli yo mobali azoyeba kosisi yo bien azoyeba kosala onini okoma andeki otyayaki mobali akoki kopénétre peni na ye te mais yakasisi yo kaka bien osanti ke te nauti pai pa mobali parceke yo nde moto kopesa mobali sentiment yo nde moto kosalaki oyo fierté mobali mobali azosisi yo mwasi mosusu mobali azosisi bakosimba okutala mabele bakosisi okutala base okwalo kitoko te mais mobali asimbi na mabele okitoko te mobali akomi na parti oyo ekosalaki oluka bien mais so yo nde mwasi oyo bakopesa mobali sentiment mwasi mosusu nzamba mobali azosisi omona vraiment mwasi ana ebembe nini wana bana banene soko aboma bangungi soko akanisa banyongwa biloko atikaki soko azobile nini ngano toyebi te mwasi mosusu pa azali à l'aise azali kimia même pas cri de joie eloko alisalaki mobali amonaki mwasi mpenza aza ebemba ndule donc mwasi moko ayebi opesa mobali sentiment te mwasi ya mobali azosisi yo osanti ke eza na eloko moko boye eza étrange eza na kati esalama na kati ya nzoto na nga ma chérie mais faut sentir mpe ke opesa mpe sentiment ya eloko ngo osati pa ke so mobali aosisi yo moko ovandi osaka babiloko moko boye bacri de joie ekontaka na rapport sexuel mais wakuti otie na rapport sexuel mpanza entre parenthèse ekontaka na caresse mobali azwi yo aokarese yo aosisi yo soki tosokola no kutu bien te mais mobali azwi ka temps ya osisi oyo siko mwasi oyo osala ata babiloko moko boye emotive mobali yo bandi otelemaki mais eza na basi mosusu okutani na mwasi moko lokola ngai naza occasion naza occasion te mais baso naza occasion pa mobali moko pa boye mpe aki avatia ngai ayaki wana totyai mais aosala nga bagout de pese nga abengango bagout de pese aokutenga bagout de pese wana mais naopesa nde makambo hey bébé pardon chérie bébé mon amour mama hene ba rola te so chaque ouara bébé pardon chérie mon amour biloko bongo mbala oyoka ngo bakite no sala pa nazani ebembe te nani ebembe te nana motu babiloko bango ebakisaka mo baimplice emotiva mo baimplice nde eloko wana esalaki so mobali osisi obiende esalaki mpo mobali apénétre peni na ye na kati ya vagin na yo fo yo nde oejakile ejaculation mosusu yo kojakila nde nini so mobali asisi yo kaka kitoko na vagin na yo na lidesu na yo asisi yango kaka bien nde esalaki yo po verse omoi ape sentiment anapesa ye esili mobali mpe apénétre na ye te mais convection na kaka esali esili yana basi mosusu akomonaki bakosimbi mabele boye naokana kitoko te mobali osimbanga baparti koloko etonanga baparti na ye mais esi ekomela mpe injour mpe bovandi mpe botali mpe lomo woki biloko ya nzoto esali mpe ayaki elamuki biloko ya nzoto elamuki ekoma otambola esanga kaki ekoma place moko boye basala osezi sikosta ye moto osala sezi aza te yo moko mpo kosala sezi na place na ya arrive bokoti na douche yo moko osali masturbation mpe mpo osali no verse na nini na lidesu siko mobali okutana lidesu moko elemba même moral na lidesu elemba oyeba ndenge osala lidesu elemba okanyoka bien na monoko
sokangi oka bien na monoko nde esalaki mobali nde esalaki mobali amonaki ete epeni mpe eza nango mpe ya bien lideso mpe eza nango mpe ya bien. Alors madesu nyonso mpo mobali azwa temps asisi yango kitoko mpo yo mpo sepela ovexe mpe leli yebaka kosukola koswani yango ekosala vraiment ke mibali na biso bavimba minango te, mibali na biso bazwa bainfection te babiloko yango emotivaka eza baepese biloko. Alors émission lelo mati eza vraiment ya pete na kati émission elenga mbetu mati eza vraiment ya pete mati wana nde kosala ke basi bayeba ke mpona kosala mpona pesa mibali na bango mpasi te bayeba lolenge nini ya korinse to ya kosokola vagin na bango mpo lobi ekozele mibali na bango problème te. En tout cas bosabone vraiment na kati ya chaîne na bino bosepela mingi kolanda Bala Terre 243 TV ozala jamais déçu na kati ya matériel na bino to na kati ya émission elengi mbetu eza bon présenté par Giovanni Nyangi la fille ya Cerci. J'espère que ngana bino tokutani na numéro ya sima. Bye, bon dodo.